Mais ya koloko ebisanga makambo moni bino boko kufa boko sala boy nesinga eso anga na supportate ya omona anga na kinda place ba professeurs ala te liwa ezan naturel nga pe na ro loba ka balongoli kamera bo babengi bino ke nazate comme ko bengo kuma yo capacité mais obite peut-être torture na yo commentaire na yonde o torture ki muto nesinga boy famille nga ko ma théâtre pona lecture journée nga chaque jour na théâtre. Donc, mutumo ya théâtre soit longwe motema ezokaka. Si yoka nanu nga na zo so message tozo misato awa na France. To mona kibino biloko bo bambongo baba opesa bino na bata poto yemoka na poto eh. Alobe ya bambongo batinda bino na France atona kindo ki makasi ba sirene ba bimi awa. Marizane bako boma bino. Se prepare na mona ape. Liwa ya Diane eza pression ya ba commentaire. Machiavelli Records Studio. Bofiago. Merci Nabalovachou, merci na babonné nyonso ba les anges nyonso ya bébé Donja. On est dans la troisième jour na biso ya tournage. Papa Alain Modibayi, merci. Merci na Nico Chegui, les grands cuisiniers, merci na Yaboui. Oh toi contenu Moussala, merci na Eddy Murphy d'Afrique. Lelo tozo ki Diane a pu lever parce que so moni moi lungeza ko limba. Et lungeza moi kito côté, même ya Nico aza courage té. Papa Alain Modibayi les grands caméramen aza elengité aza na makasité parce que bilenga tourné de celle arabino et l'autre aza abattu toi KO papa il y a message aujourd'hui en plein tournage téléphone est sonné que oya biso grande sœur oya biso maman oya biso ndeko toza qui n'est ensemble atiki biso mère nanga souci bantou au peto joana ebélé mes condoléances na artiste nyonso na mon président Herman Kasongo betsa nga na mère souci bantou veli yangai toza rana tout le temps yango to partager comme moi les solo na place to betra bino disolo biloko ya niko ali alambi lelo ya niko zolamba mais akata ki cuisine mon moke parce que na message wana to yo ka niko to yo ka ya bui to yo ka marie jean de borolé par rapport ki pona roye bisaba lovachou vérité na makamonengeza na ba ipinga comme qui déjà na lemba pour biso zaki na kitambo ndi papa Alain Modibayi to fanda moke to kitamoke ya Johnny pour moi déjà longoli teni parce que direction lemba ya Johnny bonsoir. Bonsoir. Merci pareil. Pourquoi j'ai signé beaucoup? Ah, sans le col à kaki na matoui. Incroyable mais vrai. Parce que moi y'a eu vraiment sans ouya. Moi mi pop sur mes sans obingé moi mi denou. Passe ma casse. Naibité. Tu as la crise, tu as bani nga ba bengi bengi awa. Donc en tout cas liwa existe ka. Liwa penza izali. Toto so na mo mikalate. Ba conversation za même na téléphone. Ah. Tu comprends tu? Et le monde a remarqué à chaque fois tous à la fête à mariage, liwa. Fête à mariage, il faut m'attendre à la. Pour ça, ma préparation qui toko, pour bique non, pour toko yo, kate toko sala, pour yé, mon akal youé, pour la nini, zambazo sal, bisou. Pour nini, zambazo sal, bisou, bouye, pour nini, zambazo sal, bisou, bouye, mami. Mon merci au point de bisou. Moi, la façon de retourner à la question en gros, parce que et ça l'a bien été. Non, comprends-tu, mais tout le monde a dit que maman a dit que pas à Nino. Tout qui était dans le monde a dit que le coup de Yasuka a eu un accident. Tout le monde a dit que tout le monde a dit que c'était normal. Et ça l'a passé. Tout le monde a passé à Nino, tout le monde a dit que tout le monde a dit que tout le monde a dit que tout le monde a crise. Que mon tout mon tabelle est normal qui besoin sur le billet a mérité qu'à kende na place qui tout est donc faut valoir mon petit côté à mari donc faut valoir mon petit côté balovacho besoin nous sur bah nous sur la lumière donne ça la bango toi na force c'était son monnier mayazolé là donne ça copie qui a quatre tournage pas à qui aille y a Nico cuisiner la bino la bimoya la bezate à qui tibi le roi la moto donc quatre non même sur ton quatre tournage parce que donc ça va pas tenir sous ça va mais moi somme ni boy alors on a tenu na ya ya qui Marie Jeanne Bololé azongi benasko na awa qui ya maito benga ya maisi koyo
Donc, nous avons un peu de temps. Pour que nous nous permettions de faire un peu de temps, nous avons un peu de temps. Je manque les mots. Papa, je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis pas les anges des bébés, bah ils sont allés dans la donza, donc quand ils tournent, parce que tous en plein de 5 ans, dans un message vraiment, donc quand ils tournent, dans mon numéro ça peut m'aider, yamai, ça m'a cassé, on a pas le vachou na biso, na kata donza, ton biso qui nous posait pas question t'es, donc nous allons quand bah ils mangent, pour t'as la passion bah ils ne basent en mais t'es pas une bonne posée qui va te poser question parce que t'as une explication qu'on expliquait bien t'es pas tout le monde en haut t'es un moyen de vie ceux qui t'ont mis mariage après mariage liwa donc il n'aura bon ouais ça l'a bien été maman mes condoléances merci pareillement parce que car le bezate vu que Moutounio soit yébi ou akoufi à zanani biso tous à banane donc ils allent quoi partir en zone à biso moko va bomi en haut et en haut aux hommes on a qui Je suis en train de me faire un peu de temps. Les 4 Il y a Fanny Massoud. Les 4 il y a ma coquette, il y a tout ça d'abord pour préparer. Pas de danse dans le groupe, il y a ma maman, il y a tout ça, moi, ressources, il y a des choses qui sont bien. Bah pas de danse là mba otongi sinani azosi ndaku kardo zo kendo otongi sa pas terre nanga c'est le boy donc moi bien sur la quatre groupe ezalaka so de to so la na groupe c'est que ba voice ezali ba makambu ba vidéo pe ko sika ba humour ezali et après les loka boy to la mukito ki boy bisonya to ebi ke ya sizi azaki obe la maladie o ezaki ya pe manon ba asthme azaki na asthme et le temps mutu na mulungu elinga mulungu te linga malilité elinga ka climat mo normal donc ce qui pona mbongo d'inquiéter parce que place azaki ko zo ay monsieur sous soin ils a place mo robo balandela ba tout vraiment comme il faut et son zamba permettre en go c'est que msou pe mo konai et singe kende bongo parce que biso nyonso toza ndenge to kendele mon amta ebité et on to bongisa le lopolo bito ebité ngonga to ebité mokolo to ebité tango pe to ebité donc biso nyonso toza pe mena bande ko to lobana kate to pesa na mbote te to mega ta to lobana te to zande to zaki avante moi bonjour to betani kara c'est tout yo za no bien na ndenge na yo nga pe na bien na ndenge na mena ebité to na promte to za na ba promte to soigner biso to tikala na bonjour mais to garder ba distance parce que dans ça na biso ki ipo eza nango biso tout ba ipo attends ça la nzambe ipo eza ipo ne zalo hypocrite ba biso tout ba toza na biso ba ipo muto aza parfait tout parfait azati tozo mekande ko sungana malgré tout mais na théâtre malgré ma be tant wali kamp to laxa bolingo to bosa na ma be
tobosa na mabeto tala ke toa famille neti nga boye famille nga ekoma théâtre pona lexa journée nga chaque jour na théâtre donc mutumo ya théâtre soit longwe moté mezo kaka tellement makambo ekutana na makona nga na nzungu nga nga mo boye bidande na lela ka so na bande kaka wa tournage nga continue té na kotika na chambre na 8 ans nga même si nzambe pye biso makasi. Il y a un autre qui comprend que lobby journée est un lobby neuf qui a kilo mokonzo kali kambozo ya kilo toko ko tourner te lobby journée penza te tourner malamu te mais oh to lo bana famille ya souzi bantu nzamba pesi nzamba zui to bi ke za pasi ko boko la mwana tia komi bongo grande fille bon toze la libala voyage bana ale to ke lo mo pouf mité mise en apporte à tato lobby kenzamba consolé pas sur bino boyo kabiso toyo kango mais ils a limité au bino boyo ke lika biso au to singe zake nzambe le consolateur de cœur brisé a consolé mité manabino batunyo sou bolinga ya souzi to lele na modération to ebi ke toana mabala to zape na matanga to lela na modération to sepela pe na modération ezab bongo parce que batun souba linga ko mélanger makambola ka matanga na era fête fête eza fête tanga fête mutu nyoso za nesengwa ta matanga eza mais toyebi ke fête eza fête matanga eza matanga donc batun souso mona toleli to kuta na fête mo bwe to lukate batu bayana ba commentaire ba boma biso lisusu na ba commentaire ma bito lukande bo ya bo consoler biso bo sunga biso parce que biso toza lokwa ba pasteur pasteur aza pasteur soka tei atika la vide. Biso ta mpeto te ya rabino to yela kisabino msala to sali wino bo sepeli. Biso mpeto zanga mayele. To senga rabino batu botala rabiso. Bo benga rabiso suki bo moni ba nini morobo ye. Ube ba remarke morobo ye. Bo komante ya rofinga te toza batu mite mezo kaka. Boza ba numero na biso tu eza na ba televizyon na biso. Zwa numero benga biso. Bebi na mwona ki wana feti bo se komporta ki bo yo za star. Kosa eloko te. Nde bo finga ka. Nga na omoni nga nana ma bete bandeko nanga to tunazo boma bino te na ol condamné pe bino te d'autre part na mona ape liwa ya diane esa pression ya ba commentaire ah ouais bien sûr ya suzi akufi to zongele loko anate liwa esa naturel nga pe na ro loba ka ba longoli caméra bo ba bengi bino ke nazate donc esa normal en dehors à théâtre to zapena ba bitumba na ba famille na biso. En dehors à théâtre, dans le quartier, tu as dit que tu as une relation avec toi. Tu as dit que tu as une relation avec toi. Tu as une relation avec toi. Alors, Zambé, Oyo, on peut s'abîmer ma casse pour assister ma cambotte, tu as une cabane à la assister pe bino po azabende kona bino pasi pe biso toyo ka bino pe boyo kango parce que bo mesane pe komona ena scène ke bo mona bo ibi pasi toyo kaka ya biso ya dadi na bino pe bolela batebele bo bela pe bokena pe misala te eze loko biso pe toyo ki na neto bungisi awilo neto bungisi ya suzi na neto bungisa ya dadi na neto bungisa pululu totala ba star ya kombo ba star ba zura kafu toso bungi sabango kaboué yango hermon alobaraki totika distraction distraction katina biso ezara penza mo makasi totika bobomana totika bobomana tika oké na makamba bobomana mutabomi mtu azati te songi bobomana ninga songi te jimmy place batu bazaki songi ezati pa fati na présidence batonga fati mon président si batonga e batonga en président de la république. Moutounion soyo aza pemeni a bataza entoura batu batonga ye. Donc, oh biso toko senge zaka bolingo. Nzamba pesa biso ka bolingo. Bolingo ana o bolakisa biso na ba commentaire soto jouer kitoko. Bolakisa biso ango pe soki toza na probleme. Bolakisa biso ango pe soki tokutani na likamoro boye. E bele a bandoye kofinga ba komedie ba bala kate ba komedie ba komo bala to olakise sengo na ba video ba komisu kofinga. Ba komedie ba bala kate ba bota te ba komiko bota. Oh, a bota kina kingandi. A bota kina mo bala kingandi. To sa ni. So mse meyo na 60 longo la to botaka toza tika no tola mamba mama esa paso mata msu su gole la boza mwa zemina yo uta babandi ko fi kamba babandi da wo fi na ba komatia ko lo ba bebele kingani na kingani ba lo bana te ya msu a ku fito ko analiza makambo zanga tina to ba analiza ngoko mutu so na moni tina ba na ba rezo ba msu ba ofinga mutakufi ba ofinga ye
Ma pression, monsieur, ma commentaire à ma bé et ça la raquette au côté. Pour moi, la raquette au marché, bien joué, baby, bien joué. Au PC sous maïl. Mais tant au fin, tant au sanin. Au fond de la bataille qui a. Au lobby qui a, marjane, mon joie est bien. Mais mon place, yo. Aux amas qui est le soit tu es ba dire na yo, peut-être ça qui bien t'es. Nandengo joie qui, parce que ça, maman, mon beau, tu n'as pas besoin de conseil, mon beau, mais. Au Kenda, il n'a pas bouffon, mon beau, Kenda, il n'a pas bleu, mon beau, ça la cabine. Mais moi, les bandes à scène, mais ça la abisso bien. Mais ko finga vraiment ezalaka bien te ko finga msusu e blessa makasi blessa makasi po moni ba to tambola bo mais o muta sana ona kati o ebite be stoma ba tension ba mambe bele o finga mtu msusu a supporter te donc e sui makasi lobby o mona le kambo sami mutu tango sami abo komi ko bengo kuma yo kapasi mais Obite peut-être torture na yo commentaire na yonde au torturer qui mutuana tous abatu les rétimen natali kambozali koyé ba vraiment kozung sa mutu na nzela ça la bien tout monde a ba commentaire tout monde so abotika botika bango bazabatu pas nous ko pesa mutu conseil na kati ya commentaire mais batu bazo discuter au moins ka batu ba ko fingo 10 mais mi balé malamba yaka poni boko land exemple ya batu wana te pour tout bon sa culture congolaise. Donc, c'est un peu ça. Papa, là, on dit pas, il n'a pas. Je veux dire, on a qui surtout ton courage. Ton en force de mettre ça, t'aimes, toi, on a pour ça, ou la Sabino, il y a quoi, il y a Sabino, parce que nous sommes en train de me mettre un éducateur en masse. Mais nous sommes en train de me mettre un éducateur en masse. Mais nous sommes en train de me mettre un parce que batumsu bazwa makamu na deux phases biso lobby pona ko édifier ko bongisa mais batumsu bazwa ngonde ti to bwa kimbwa kela ba ye banjo luka ba contredire ba finga mutu nyonso message nange beti li ba ko pardon bo limbisa nga 2023 nga na okufa ni kamba mutu te mutu nde okufa batu o bwango ba okufa na makamu na nga mais nga na okufa ni kamba mutu te parce que nazara maboko pembe motema pembe ndenge nazara na batu tikati na nga nazara bongo malgré je suis mal aimé mais je sais que nzamba dispose à peu bas oyaye ba ange na yeba pousse un peu mais nango balinga nga de vrai je suis capricieuse bino mo boye bikutu boza ba pana ngote na nga bongo parce que nga ma mère aza mo na suka caprice ne kita na biso ta bande ko na mi bal ba bongo donc oh la monem sous message na biso et c'est félicité en tout cas to luka kimia o eza ne asika kola na kolamuka na poto pe bat bakufa na kishasa pe to kufa donc biso tout to tambola kana mabele bakinda kozung sa biso pe kana mabele ata na poto to tambola mabele zate meza ezan artiste kaka ba kufa bat mbele ba kufa na ba lukambona tro de bozo kufa bozo kufa bozo kufa en tout cas so komoni osambela pona bato sambeli pona bato mais ya obenga mo bengi mutu po deranger na telephone et ça la passe benga na ndenge kwa ke ba benga moni ndenge bozo kufa moni en tout cas na koko yambo na moni ke msufa na ngamwa benga na yambi na telephone mais akoluba na ngasuka ba biloko wana msusu no tango moni obike no na lingana se pere Marie-Jeanne mingi na priye po na Marie-Jeanne tu vois na priye po na buibui na priye po na Jimmy Mbondo ezalaka bien mais akoluko yebisanga makambo moni bino boko kufa boko sala boy nesinga eso anga na supportate ya omona anga na kinda place ba professeur za late o kuna mama professeur bilboy na kinda kate na lingana prier nzamba tsa musika na makambo mabe et puis tangu yo moni likamo boy sambela nzambe sunga ba artiste na biso o prier o longoli mabe mo boy yo moni tamso pesi concerne bo sambela et o mona tamso ba vision mo bo me yakole bo moni bino moni neti mko na vani na ba fete o benga moni marisan o moni bino bo tambi na ngai sala yi pasi kasi no kai pasi na moneka ah na kata telephone po ya mangi fo ba pe na poto hein na poto eza pe na bana ba sito sho ba ngo ba finga biso pe bazala kuna
bazala pe kuna ibele ba suba tupe à sa manière bazakuna pote zara ndenge mo pena ki chasa mais na ba condition de vie to ande morote mais na ba comportement ka ba ndé ko na biso ba longwa a ba sa manière ba ba bazan whisky mabanzo lo bano bi ko na benga whisky na lo ba kutuna na fête mais muto zo lo bana na marijane yo kangai nga bi pardon na fête na yo ko bien te ma bandi ko ba nga tuza kisko Ezaki remise à d'autres coquettes. Obiki azo lo bananga ngabi. Nati ka meli boy, nati wana batino so bazali ba oyoka. O mezo baninga bi, na ibati na miziko, nazo pexe e pazo yokate. Na yiki boti na zuka na kati telephone. So lingi ote yo moni bali, wo moni banini. Tant moninga e bisyo ki na na fete. O ko kata telephone te yaya vraiment. Tant on zamba lak sa bino, o kati telephone ozi na moma moko muta zat, hein. Mais ça bien maintenant mutoza na fête bozana yo baneza tandu et puis tala mukoran pe na uta tournage awa kaka na uta tournage awa na kimba moko e pa coquette mais na ebiso na koma kim ba to koma uta na nini ngabi na zo ebise ku na fête na musique na teka me libre boiting na moni eleki na kati pour na fête wana na na batu et na te téléphone et bi batu msu babando yoka ba ko msu zo tanga msu ko luko bomisangai u bi osa esa langa suki ndenge nini so ko ye banan so ko yamba kito fier au gays pour ngiko yamba téléphone te menaza na milu ya batu na zo ba ke na za na fête za so na zo na ndako ye te azo lo bakaka o ya yoka ki mo ya moni na message ne l'équité message na franchement il est quitté parce qu'il fait sa musique tant on est sur que zela au benganga place nous à la kimia yo kité au bengi sa musique veut dire message na yo afi afi c'est bon na za musala ben na za fait na rappeler attends mon chéri na ah OK c'est bon et amoko akata ne téléphone mais moi mon passé message ne kenna rien personne tes message et ça la paix il n'a pas été me déranger ka parce que il fallait yoka azen na fait afana bengi fa yoka fan na ngabengel nin pona yoka au moins le spécial que babiso bignon soto ya mbappe bappel msu te biyamba ya au monde mon ay ba ya mbate a répondre te mais ngalo kona za na ki zenga ya mbappe téléphone donc makambo ne suna mutunga bi na zana fait na bandé les trois fois na ba to zana ba on a mis ça ba ba comme que ma magna ba magna marche ni nga bi na zo c'est na fait donc as na te ka meli bo wana merci ya mai merci ya mai merci na mami ouais la famille merci vraiment na tambo pesibiso justement tour lo baka ka ke tozan matin tozan na sende na na mboka to lo baka ke tozan da na se oyo toza ngo ezati tolo ba te poto pike bino tolo ba juste na bato basa na ba comportement parce que nyo sote ba na poto ba se comporta bongo ezan ba tumsu ba na poto ba kabela biso pa lingi libanga te ko bwake te ko loba kombo ne pete so pa moni problème alo ba te ton problème an ezazeli problème eleki après yo benga yo nengena lo ba no mena mona ke lo ko bozu matanga ndeti ya jomba ya vula mwana kin asala ngo souvent oh my god ye pa ningate oh my god. Yaza katema lo ba oh my god ngapa ba ka oh my god ba manisha ni yande konanga suna kabelu na kabelu yo. Kuboka nga libangate. Yo na kina oh my god. Oh my god. Zo comme papa na corner oh my god. Papa na corner oh my god. Se fosa la wasa. Ya linga mamba libangate bi yande konanga. Wase nanga na uko sungo so i problème ezali. Ya te po boka nga libanga. Merci. Mais en tout cas to ye ba ka le muningo bengi pe. Nebi so ki nana musala ozeli atabi ke nana msusu na bengi marisha ata 19 et 20 ans nzoye suna biki nana fete oyo kape musique oyo kape batu bazo loba OK c'est bon marisha nata e ozali bo bongo rappelenga mais yo lingo bisanga makambo ngo zo loba nana o eswaka ale ozo gango zo loba ka zo loba ka munga pexo tenga na loba ndepo prochainement mona ba bengo boboko yambe komi problème po ezaka bato tozala na bango kaka bango wana siko e photo lo ba po muto comprendre que tant msu selo po tant na lo ba muto abengenga ayebi ye moko mena me conscience siko yo to ye baka tant ni noko yebi sa muto likambo eta ba mama msu muto azam msu na lo yenge bo se kayo marjane omoni bino boko kufa omoni
Yaya, nazana feti, pardon. Oui, ça. Te yoka nanu ngala zo son message. Tozo misato awa na France. To mona ki bino biloko bo bambongo baba opesa bino na bata poto. Yemoka na poto hein. Alobe bambongo batinde bino na France atona ki ndoki makasi. Ba sirene ba bimi awa. Marizane bako bo mabino. Bo lia kaka bambongo batu. Ba otinde la bino ba ngabi ngai na bato wa kabila nga seke muto alinginga. Okay. Siko nazo yebisa yo bakoti libino kindoki awa na poto. Na poto bakoti kindoki. Bazo bo mabino. Wana bo... Eh, Gabi Nzambe. Ya mwana Gabi. Bisa. Kita. Ah. Merci. Ye mwoko paza na France. Kupe na France. Bo yi mwoko yeba. Oye nga kani sana ye. Gabi bakoti libino kindoki. Bazo bo mabiso na poto. Ah, eza ni le sans effet. Boy, mais... Eza ni le sans effet. Bo kokate. Me di oye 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 na nenga mabe ye mo na nzambe na ye metu ye ate pona ko leze tu ye ate metu to pesa mino ka message ke moninga to zaki na ye ati biso merci a mayi na mo makaso zaki na ngona nenge pe zo pesi tuma ta oyo na pesi merci et so zama deux personnes avou boxe mo di banga tu pe di banga ka ka a to sukana mo merci merci papa Alain Modibai ya ba Montréal merci na grand Nico Chegeya Nico Chege le grand cuisinier merci na ya bui to zaki na ye me thème à qui m'a apprécié à déplacer qui met ton gâteau zoé ton zoé à la prochaine on a une le banabiso boito liker tout partager et dis-moi ça la brancher na carte Donza TV bon ça news na bino ni on sonne que matanga et cliquer la tine toke na morgue morgue tito que nokunda pour pesa bino mais tout ça les chaînes d'amso pour mon abeo matanga te tout même la bino nyoso mais tellement besoin pour ça pour comprendre bah vrai verso pour biso mo ba kol palette tout ça baptiste tout ça na izana da palette toyoki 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 to meme libino to ko sa tete to ça analyste ka pomuta dae o pe ba mona ba vision o pe ba mona ba ngona bango bango na nzambe na bango mais biso te bibike to ça ya nzambe ngana mo na ngaza na ina ne demi na linga tata msa bongo la ete nga ifuna bongo la ino tata na nga abotinga ti lelo za koti mabelete bonga mo ali na kota na kota te merci na balovachu merci na ba inyo so balinga Radonza TV merci na Donza na confesse au pesa 10000 mbondo na ye pona ko simba micro oh merci na ni coach ke pona coaching merci na papa Alain Modibai pona coaching to ke na ko male malembe veut dire na linga rabino to ya trop papa Alain Modibai idéologique ya matanga bazu na bonga mo kita mwindo et qui est bien, on a bimi boye, on a mona qui est, on a passé dans mon thème.